IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Confie-toi à l'Éternel. Beme soki makambo eleki makasi. Luka nzambe, kangama na nzambe, sala o nzamba azoloba na yo. Beme mutu alukaka nzamba ata bitumba eza pasi. Eleki makasi, suka nzamba atelemaka kaka. Napesaka exemple na nga moko. Naleka na bamakambo moko ya makasi na vie na nga. Nayebisaka omi konsu na te ya kaona lobiki. Bapasi nyonso tu wana soki nazaki patience te. Mbe nakozala mama dodo naza lelo te. Mutu akoki koanvie nga nazala lokwa mama dodo. Ateyaka bien, asololaka bien. Est-ce que l'école na leka yo olingango? Koanvie mutu eza mabe te eza malamu. Mais école na ye okolingango? Combien de basi lokola ngai baleka pe na betapo nga na leka bakoka kozala patiente te baseda? Combien de bato lokola yo bakoka kozala patiente na bitumba o bazo traverser lelo baseda? Yo ko céder te parce que oza grâce bénie de l'Éternel. Yo ko céder te parce que oza moto attraint libota na yo. Yo ko céder te parce que oza actrice to acteur ya libota na yo. Nzamba yebi esika zo mema yo azo peso patience wana be matisa ngo lisusu. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom bana nzambe, shalom na bandimi nyonso ya sungana, shalom bandeko nyonso tu bataka IHP Media, shalom na bana nzambe nyonso na basala nzambe nyonso, shalom na ba mama nyonso tu oyo basutenaka biso musala oyo pe bazondima Yesu Masiya mokoto pe mobikisi, shalom na bana nzambe nyonso partout dans le monde oyo bataka secours na bango Jésus Christ est Seigneur, shalom na bandeko nyonso tu oyo baza kotala biso na moment oyo en tout cas nzambe apambola bino. Sans plus tarder togumi mito na biso to sambela poto débuter mission na biso. Papa to pesi yo merci, to pamboli yo, to tiki nyonso tokosana esika oyo gloire no éclater, to benga nyonso ezali ya yo te tika te kuma minoko na biso ezala bénédiction mpona moko na moko oyo ya yo te ezala mosika na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, amen. Lelo toza na thème kitoko nzambe ya souffle pe apesi biso to partager yo na ngai. Thème o nzambe apesi biso na tonga lelo ezali sur la patience. Bien aimé, la patience c'est eloko moko ya motuya o bana nzambe pe belé bazangaka. Bato belé babebisa makambo na bango mingi na ba vie à cause kozanga patience. Bato belé barata ba bénédiction na bango pona kozanga patience. Bato belé barata lipamboli libala musala makambo ebele na vie à cause ya manque ya patience. Yango wana lelo nzambe alingi to solola likambo etali patience. Sans plus tarder, tozotanga na Psaume 37, tokozwa verset 1 tina 5 na tangi na kombo na Yesu. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés aussi vite comme l'herbe, ils se flétissent comme des gazons verts. Confie-toi à l'Éternel et pratique les biens, aie les pays pour demeurer et la fidélité pour pâturer. Faites l'Éternel ton délice, il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance, il agira. Bien-aimé à solo, puissant mais le bin biso lelo que ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal. Bien-aimé tout autour na yo ko ikovana lem na bato yo ba banga kanzambe te makam na bango zo kende liboso bato sa kanzambe te ba faire na bango zo fuluka ba luka kanzambe te ba pesa kadimi te ba pesa ko fondi te bazaka na présence nzambe te me makam na bango zo kende liboso des fois yo mwana nzambo ko ikotu na ba question mais pona nini ngai te bato ba banga kanzambe te makam na bango zo kende liboso. Bien aimé muto azalaka na patience atako muto aza peni na ye afuluki ya mati ya juste que le komoko songolo akozala jamais na komitungisama parce que ayebi pe ayoka o nzamba yebisa ye bana nzambe belé de lo bakota na ba vie mususu par rapport ya kozanga patience. Nzamba yebisi bango alobi tele ayebisa ke tele mesika wana to vande sika wana ya to sate asalaka o motema tinda parce que amona ke motema suki. Il y a des fois na ba vie ya bana na nzambe bazaka na ba komba makasi soko za na kati ya ba komba linga eloko liboso oyoka nzambe soko oyoki nzambe ata bitumbane eza na makasi ebele yo koningana te parce que oso oyoka nzambe muto ayoka nzambe azalaka jamais
jamais na kubanga azaka na motema pio parce que ayebi ke nzamba salobelanga na kati ya likambo naza molongi na kati ya bitumbo na kolonga na bitumba oyo kokende boye kozonga boye yango mwana nzambe fazaka mingi na ba directive ezaka force moto na kati ya situation oza na mwa lelo ozala manque à patience parce que oza na ba directive te oza na manque à patience oza na motema likozomona piso melobi ne te rite pas contre les méchants n'envie pas ceux qui font le mal bien mais koenvie bato wana te parce que oyo nanga tozoluka na minute c'est pour l'éternité lipamboli ya bato yango omona mutu mosusu na vie asimba ba million atambola na ba jet privé akenda na ba avion lolenge na lolenge mais soki lelo tali vie na ye omituni kaka mutango ye tomoni yango mimi na bandeko na biso ba politicien na moment ya mobutu bazaki ba béni na ba bénédiction mais lemso leso tali ba vie ya bandeko wana soit na bana na bango omituni obi est-ce que bato bazaka kana ba parents na bango bazaka na bambongo lelo ba vie na bango ekomi boye lelo pona nini lipamboli ya solo ya nzambe eutaka kaka na maboko yango moni Bible lobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit bimi lipamboli ya nzambe nde yango ezaka de génération à génération yo zotala nga na minute sur sa bénédiction eza ndenge ni sur sa bénédiction babote eza ndenge ni bien mais ko équipe ko compliquer vie na yo alors soki oza moto yo kaka nzambe okozala na komitungisa mate okozala patient bien mais okotanga na Bible ba héros ba Eli o nyoso tu nzamba tombola na Bible bazaka na histoire baleka l'étape moko songolo baleka na ba prisma baleka na makambu songolo bakutana ba komba moko ya makasi bemeza na ba komba musoko kutana nango zotuna est-ce que zaka nga hôtel on pa yano liboso ezate hôtel pa leki na okune ezate hôtel pa mpa mama na yonde kam ndo viva bitumbana okomotu na ngane mutu na mema charge ya famille mais parce que nzambe ayebi école azolekisa yo na mutema mune pe persévérance yo simba lipamboli sois patient mais soko boyi kozala patient na vie na yo okosimba eloko te même ndeko aza na kati ya libala ozokuta na bakomba ba tribulation makambu songolo ya lolenge na lo parce que libala eza mboka mobimba eza na ba réalité belé soko oza patiente te okovanda te yango na yeko sunga mutu moko na media lelo na kati ya likambo na yo zana na mwata sois patient kozala na pressé ko pia réponse te kozala na pressé ko soit décision te kozala na pressé ya ko kata likambo te be maison na temps libonde la nzamba lingi ni pona yo yango zo mona David alobi ne te rite pas contre les méchants n'envie pas ceux qui font le mal kolanda bango te soko mona ki ba voisin baza ko se comporter na bitumba olo lenge moko na yo bazwi ba deso na bango mususu pe musu ko beta bango te mais yo loko oza mise à part oza ya nzambe oza na école na nzambe na nzano batebele bakobika yo oza na école nozo leka na nzambe sois patient patience c'est ça malam bien aimé na kata ba famille toza na ba réalité belé ozo mona Marie Jeanne na na bitumba na ye ndeko na mwati kuna na bitumba na ye pe kuna na bitumba na bitumba jamais za kalolenge moko alors oya yo batu bazo mona ka ndenge ozo vivre eza na batu muso kozala ayoki lisolo na musika mais aye pembeni akucho na kimia na douceur akomotuna ndenge na yoki lisolo ndeko azo seka azo lia azo mel te ananzambe azana kati ya patience ayoka nzambe alobi na minute ata naza agité na kozwa solution te ata na ningani na bundisi na keke na kozwa muta kozula nka solution yo wana za likolo alors naza la patience pour te likambo na ngezwa forme naza la patience pour te nzamba kati na nga likambo na bosolo naza la patience pour te kozula nga solution na bana na ngai naza patience pour te likambo na nga ezwa forme mais muto azwa ka solution ye moko alonga te mais muto azilaka ta nzambe nzamba pesaka ye mais sois patient na poko lelo sois patient na midi lelo nzamba yebesika zo memayo yango lobi ne te rite pas contre les méchants soko kitina verset 4:3 alobi confie-toi à l'Éternel et pratique les biens et le pays pour demeurer et la fidélité pour pâturer confie-toi à l'Éternel mais soki makambo eleki makasi luka nzambe kangama na nzambe sala o nzamba zoloba na yo bien mais muto alukaka nzamba ata bitumbeza pasi eleki makasi suka nzamba telemaka kaka napesaka exemple na nga moko naleka na bamakambo moko ya makasi na vie na nga nayebisaka komi konsu na te ya kaona nalobi ke bapasi nyonso tu wana soki nazalaki patiente te mbe nakozala mama dodo naza lelo te moto akoki koanvie nga nazala lokola mama dodo ateyaka bien asololaka bien est-ce que bekole naleka yo olingango koanvie moto eza mabe te eza malamu mais ekole na ye okolingango
Combien de basi lokola ngai baleka pe na betapo nga na leka bakoka kozala patiente baseda. Combien de bato lokola yo bakoka kozala patiente na bitumba o bazo traverser lelo baseda. Yo ko céder parce que ça grâce bénie de l'Éternel. Yo ko céder parce que ça muto a train libota na yo. Yo ko céder parce que ça actrice to acteur ya libota na yo. Nzamba yebi esika zo mema yo azo peso patience wana be matisa ngo lisusu. Beme na kata patience bako bengo yuma na kata patience bako bengo kizengi bako bengo tala oyo tika bango baloba tala oyo. Mais oyo yo kana nzambe on depesio maîtrise. Mutako l'action musapoza maele te likambu te na yo kanzambe yango na vandi kimia na yebi na kata patience yo ekofuta yo. Bien aimé, la patience paye. Même na libala, même na musala, même na activité moko songolo, si tu es patient okofutama. Lelo comme ça ko bima na forme te zo futa mbonga malonga te bazo futa mbonga malonga te batu musu bazo cholo mais lemso oyoka na matono nzamba loba telema wana. Oyoka na matono nzamba lobi sale loko wana. Oyoka na matono bene telema wana. Bene ngai mama dodo tangu nzamba benginga naza ko samba na église moko songolo. Mais tangu nzamba benga bani ko fungola nga miso alobi na ngai dodo telema wana. Bâtir église naza na elongo na yoka nzambe tangu na bandi ministère batu musu bandiko moi sa côté ya te moi sa ko zongisa boete azo sala ngo pona nzala menga na yoka kanzambe alobaka nanga bati na tout ça na salaka o nzamba tinda ngai beme o nzamba tinda ata bitumbe makasi akolongisa yo o nzamba lobela yo ata mokile keye zongi akosalaka o asolola na yo. Beme ko tuna te ko banda ndenge nini aza mettre temps pe à circonstance yenda simbi mokili na maboko na azoke nango na nord azoke nango na sud na kati ya dossier na yo akokende nango ndenge ya batu te me ndenge ya lingi yango yo koza na pasi na mutema te okoyi komi tungisa mate okoza na kati agitation te parce que aussi oyoka nzamba loba po na problème wana oza molongi makamusule msune bandele zokende mabe okende nango penati na katikati pe zokende mabe. Mena suka nzamba alungisi bino eza lokola mboka na biso Kongo kotala ngo ndenge zoke na ba vague beti bato nyonso bazolela basi maboko na mitu Kongo zoke na kokufa menga na yebi o nzamba aloba Kongo ekokufa kati mboka na biso ata ndambo ya mabele ke ne pas ba voisin te nga na yoka na matoyi nanga mboka na biso nzamba ko sala makambo ya minene na yoka alors na tika kata nzambe na patience nyonso nzamba ko tika biso te beme muto ayoka ka nzambe ata makambo nezo simba te akozala jité te parce que ayebi ke nzamba alobelanga nalinga nzambe wana na lola ata kozana ba problème lekio mando pio ba solution moko bando consoler motema na yo abano fungolo ba porte ato sengiye mapa na peso te meyeba kokozwa masango kokozwa mwanguba okozwa mwaji eza biloko o abano simbisa yo po epeso susu kondima o perde kondima te epeso makaso tambo na kata nzela na opoto ndima ke nzamba azali bien aimé zala kaka patient yanga lobi faites l'Éternel ton délice il te donnera ce que ton cœur désire lokolo za patient ozo obéir na moment difficile na ba douleur oko traverser bato combien ba sécure na kata problème na yo combien balagiso misa aza maele te aza zoba ye penza na yebite nzambe ni nango yake ko sambela o se retrouver devant situation moko boye bato bazo mutalo bakomi ko bengo lokwa obeli liboma mais yo beli liboma te mais yo kinzambe beme lokwa yo kinzambe vanda kimia nzamba ko salela vanda kimia nzamba ko bundelo bene me vanda kimia nzamba ko peso esengo beme o nzamba lobela yo muta ko contredire ango te oyo yo kana para nzambe muta contredire ango te be partant yo sola na nzambe ya zalaki te siko ya osana no débat na likamni tangu nzamba benga ya yoka te alléluia ya yoka na yete asa lusko débat pona be me ko sala débat na muntu ayoka promesse nzambe te tangu nzamba solo la kana tangu nzamba lakisa kona bandoto no ya zalaka te siko pourquoi na bo moto bo yo lingo sala ba débat o lingo sala ba discussion e ko simba te parce que yo zo sala ka o nzamba ebisao simba o nzamba lobana ya ngata mutazo bana makambo ya bonzambe boye na bona linga sala débat te ponga na sala ka o nzamba ebisanga na sala ka o nzamba lobelanga beme ngai na kotosa nde nzambo aza na lola yenda za mettre temps pe asiko yenda zo tambusa mokili o yenda zo fungula maka yango nga na za passer na dossier nanga
nayebi o na mona na ndoto nayebi o basala nzambe balobelanga nayebi o nzambe balobelanga na yoka na mona yango ndeza force à vie nanga bien mais o pe balobela yango ndeza force na yo o nzambe alakisa yango ndeza force sois patient. Faites l'Éternel ton délice, il te donnera ce que ton cœur désire. Ça là où il a volonté nzambe nzambe opesi eloko ozoluka bien aimé nzambe osalelo atikaka na nyonga mutu te nzambe obundelo bien aimé akobundela yo bato nyonso baotelemela baleki nguya nzambe te bato nyonso bazokanga bénédiction baza makasi te bien aimé la biso na mokina ntongo botaka il fallait déjà na leka mais kingandi atelema linga na leka te bien aimé aza nzambe te aokweya ozana dossier moko songolo ozokomi na fin d'année faut babimisa faut bafuta yo faut basimbisa mutu moko songolo tala ke yenda za obstacle bien aimé bondela nzambe aokwesa ye sois patient bondela nzambe aopesa eloko ozoluka nzambe apambola biso. Voilà mukeni nzambe atiaki to partager sur la patience bien mais zala patient na katali kambu na yo zala patient pour makambo esimba zala patient pour te situation des zala déclencher zala patient pour te makambo wana elonga bien na kata makambo wana ozana yuma te ovande kimia parce que yoki nzambe alors ko bana attitude wana ekozala moko alipamboli pona yo okotémoigner nzambe nzambe apambola biso numéro mosakoleza na C soki oza na besoin conseil oza na besoin prière obengi en tout cas on est là nayebi ke nzambe akosala biso ngolo togumbi mitu na biso papa topesi yo merci obandaki na biso komi na biso na suka merci na maloba kitoko pesi biso tika te maloba oyo emema impact na vie ya moko na moko esala moko na moko grâce afungwama comprendre ke motema moto ekita na saisir talanga cette fois na fin de l'année oyo nazala patient po te 2022 namema makambo malamu na tatolaki kozali nzambe zwana olokumu parce que oza na contrôle ya nyonso na kombo na Yesu Masiya amen. Bye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.